Yes, alliance, you know, is a brisé. Alliance familiale, you know, is a brisé. Yes. Oh! Soleil! Name of Jesus. Soleil! Soleil! J'ai dit soleil. Motu azame tumbayo kobanana mututi na makolo. Motu e tumbayo partout. Mututi na makolo. Motu e tumbayo partout. Moto et tumbayo, mobimba na yo. A comme si yo mal à l'aise. Moto et amolimo mosatu et tumba mobimba na yo. Mobimba na yo. Na brise alliance familiale. Hein. Et tumba. Hein. Et ça l'a se kuna moto et tumba. Moto et pela kuna. Fire! C'est ma science on a tombé. C'est ma science on a tombé. C'est ma science on a tombé. Olobia wate. Yo tie kuna kuna. O tie nini kuna. Baby said yo awate. Olobi. Baby said yo so bita. Awate momoni atosimba. Baby said yo so yo na over me kuna. Eloko nini yo? Eh? Yo so do baby sa. O pesta kae maye. Soka noti asambela bala moko. Yede mta defanda baleki nai. Yede mta so bunda. Tozo bundisa e sala mabala nae tozo bundisa mobali mora utaki poto komone papi to baby sa oya zisiko azate ti lokola ye moko tozo kokate yo ozo baby sa agara nyonso aza mwana biso aza netoa aza na chance elle est chance na di. Elle a quitté chez ses parents. Elle loue une maison à cause de tes paroles. Depuis 69e promotion, elle a pris la décision de quitter chez ses parents. Elle loue une maison. Nadie, elle a une toile qui brûle. Partout elle passe, elle domine, elle règne. Tu cailles! Tu gâtes ton seul et toi. Tu gâtes. Mathéa, Nayo. Bano, Bano, mais quoi? Appliquer un gros peu ma zone ici. Tu gâtes ton seul et toi. So, vous allez dire, Mathéa, Wana, Bato, Bazo, appliquer un gros peu ma zone ici. Hein? Tu gâtes. Elle est dans ma casse. Ote, Yakaya, Yolo. Yasolo, Osa, prophète. Mathieu, on a essayé la canine à vie na bango. Chaque jour, à son récit. Son gars qui a matin, on a eu à pratiquer à son récit. Mikola, son sel est fort et à côté de ma vie. Mais pousser et caca ça à ma vie. Tango à son sala. Tango azo sala mabe. Tango azo sala mabe. Ezo sala miyoni. Soki azo sala mabe. Bozo sala le etwana. Me bongo soki azo sala mabe te. Toko kate. Ake ni bozo. Ya solo. Soko sala mabe. Epeza bino tru ali kolona. Mabe loba mabe. Eloko mabe. Eloko ni mabe. Loko kindumba. Kindumba. Na lingi basmele telespectator bayoka. Omoni ba mabe mususu to sala ka efungula abiso porte kindumba mesok epesa bango droit nguya o ba dominer ba sale la etwa nae ba baby sa ba kamuna e mesoki atiki ba kokakate eza eloko ifoto yekola biso nyonso to yokola so soki atiki ba mabe bo kokakate medeki azo sala mabe neti kindumba eloko nini ya mibale Mi bali abat. Aso sale foratika. Aso sale foratika, mais tozo pousse kaka. Bino bo pousse kaka denge nini? Pas envoûtement. Envoûtement. Abi mana mi bali. Et dès qu'il y a zo bima bo, bino bo zo utilise ye. Etoile, hein? Etoile na ye. So tango mutu azo sala mabe, pesa bino nguya, pona ko utilise. Hein, pona ko utilise etoile ya mutu wana. Oui.
Zobino bolingi mate a sente tete. Mate elongo te a tika. Ote esute. Natia o. Natia lisuste. Ote esute parce que to va pratiquer mate na. Bazo ke ni bosu. Hein, bongo zo bazo pratiquer te. Ah, kasi to zo profiter. Eza eloko ifoto yekola. Batyonzo bazo yilanda. Yekola libela ke tango zo tambola mabe ozo fungula porte. Pona monde ya teneb ona ko envoûter yo ko manipuler destiny na yo. Tango yo zo tambola mabe bango bazo sale la etoile na. Mais dès que azo tambola na droiture bako kakate. So e alobi tango yo so azo pratiquer liloba ya zambe. Mweba matia yon swazo yuka soki azo pratike ango mweba zwaye ba domine izate me soki bazo pratike te bango bazwi opportunite ba manipule vi na yo ifoto yekola. Quand Dieu nous empêche de faire du mal, c'est pas pour son avantage, c'est pour notre avantage nous-mêmes. Maintenant je t'entends ngonga na yo esili reine na yo esili, toi esprit immonde, toi esprit mauvais, sors d'elle. Sors. Sors d'elle. Reine abino esili. Reine abino esili. Zwabi sakana yo. Oui. Eloko nini oloni kuna. Eloko nini oche kuna. Na teki mo. Ma be. Eloko nini oche kuna. Kituba kaka. Epu sa eka ma be. Alubi ya chenini. Oche mikusa kuna. Bona kitina kaila mbabe. Mundele, chika maboko. Chika maboko. Chika maboko. Oche mikusa kuna. Etina kaila mbabe. Reflection. Aha. So yo oche. Tangu azoe ukamukusa isala kanini? Eti dake, ayu kamimba. Adi ukamimbali. Bino nebo ochie. Ui. Siko ochie denge nini? Nanjela amai. Ochie denge nini? Nanjela amai ya kusukula. Nanjela amai ya kusukula. Eh, konfuteki mai na. Mai na. Eh, mai na kati ya kanchi ume mai ya douche. Mai na kati ya kanchi. Eh, akino kusukula kwa. Depuis quoi? Yeah, tu es maïna cantine. Bino pour un goûter en go. Oui. Ah. Ah. Ok. Maintenant, un goûtement à yo picola. Logola en goûte. Alors, bien, logola. Logola, il y a encore un minute. Moto e chumba kuna. Na pelisi moto ya mwalimu msa tu e chumba. Moto e chumba kuna. Fire. Fire. Nati, natiki. Yo natayo. Boko jine libera. Jo olongo. Kete libera. Na kuzonga. Jua kolongwa na eglise oyo. Oui. Yo kozonga. Na kozonga. Me akolongwa te. Akolongwa te. Atikali na se ya ngolu. Il est écrit par un prophète, il est sorti par un prophète, il est préservé. Kende libela. Kende. Nalobi kende. Bima. Bima, toi esprit impur. Sors. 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 Va-t'en. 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 Nom de Jésus. Elle est libérée aujourd'hui. Next.